2. Vous calmez, nous abbiamo che nous abbracciamo, la tu cosa va a vous calmez, nous abbiamo che nous abbracciamo, la tu cosa va a tu sei le sante minchega, Santo, sobre tu mami, tu a Bible na biso, tu kutanga na Psaume 101 à 5. Tu kutanga na Psaume 101 à 5. Soki tozui tika tutanga. Biloko nyonso ezali ya Yahweh. Nzembo ya kopesa merci. Bato ya mokili mobimba boyembela Yahweh, bosalela Yahweh na esengo. Boya epai na ye na banzembo bosepela. Bondima te Yahweh ajali nzambe ye moto asala biso tojali bato na ye. Tojali ekolo na ye bameme oyo ye abokolaka. Boya na lopango na ye pona kokumisa ye, bokota na ndako na ye pona koyembela ye, bopesa merci na nzambe na biso pamba te Yahweh ajali malamu koleka. Bolingo na ye ezali na suka te.
Kimbangwa Botamaki, Kimbangwa Koraki, Kimbangwa Botamaki, Nezaleni, Sola Bozame, Zokanda Zaraki, Naye Molimo, Alati Posoro Ido Puente Asikola Biswase. Kimbangwa Botamaki, Kimbangwa Koraki, Kimbangwa Botamaki, Nezaleli, Sola Bozame, Zokanda Zaraki, Naye Molimo, Alati Posoro Ido Puente Asikola Biswase. Kimbangwa Botamaki, Kimbangwa Koraki, Kimbangwa Botamaki.
Tala mwana bitata molimo centre oyo na ntango tokozwa suka bible na biso tokotanga na Exode 21 à 17. Tokotanga na Exode 21 à 17 libeko soki tozwi tika totanga. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye: ngai nazali Yawe Nzambe na yo, ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Egypte esika ozalaki na bowumbu. Okomisa banzambe mosusu te bobele ngai, kosala ekeko moko te mpona kokomisa yango ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele. Tusamba nazela kwa se mwana velela papa kuloto papa fumambaza papa fumalongo bele mutu mbashuka cha pasamba kyangani papa tutonze ke tukebeleke mufuku chimukia yekangu bashufu mukia ukiza papa de tete ndevo ndomba soma nuvulaka papa nazolo beke bijo wa bisambulu bieto papa lumukimbe swelo mujila mpashi sanza ya mfimba papa bajoni papa leo tokolo wa bisambulu yani papa chasa mleta muzi tukuiza kuswatu kushilomba ka papa bisambulu bieto bya waka chi samle chi lumkia dimanche papa lomba tulomba ka papa chasa nututajaga papa le salis tulombe le ko paras to Montreuil papa tuhana zola papa katuna zola ko zola nkatu kadinge watata mabana zola nyamanzo sita bakamyo papa tushila levo tala ku lupitalo mushinzo mpamza njila papa bena mpashi biko basadisa tata kimbangi ngani nzamvi bange video nge watakupange alfanga omega papa utusadisa mpashi neto papa beto bala baku Europe tunampalisa jingi paka papa nkanda nkatu bisalu nkatu nzokani papa mbono ya bitatu katina biko papa betu sala bisalu byaku papa biko tubandila utugana papa sutu nkanda bala baku babwingi batajira msoma nkanda papa ubagana nkanda papa mi amigi mi omoguma kumina papa utugana nkanda utugana bisalu utugana nzo papa. Depuis le 2 septembre, papa fête Yagé Tata Simaki Mbambo. Yo Boutuka, papa. Bétu la partie du vendredi, Bumboki, qui était Manissa 3e fata Manissa papa. 3 jours de ça qu'a fête, papa. Et du tout l'ombele. Uturani Zola, Zola Quata Lomo Para sans Montreuil. Papa, Dumkin Chinsa Nieto. Because of la mok ma bala bag, papa. Pachta Sala Kiako voiture, l'ombele papa. Utu Yidikila, Utu Bandila. Papa zola wanta lo baka tuzola nako beto kumato tuzola nako papa zola nkatu papa utugana zola tukakumbuta tata nzambi ngi wavanga zulu yentoto ibya byonso binamunza nsa ikunda kya kuvo ntoto ikunda kya kuvo zulu ntoto sikuna tabu kya kuvo zulu ikunda kya tata mena yetu munzangi kakazini metaduta ma wonso ngi kakazini katuna kumokon katulenda didi la kovo para mwange talam pasi bantu bena mwana pitano betanwa bilongo bya mpira mungila ni tukasata toma kaka bilongo bipita kutube bisa gunwa bilongo ni tukayangoti kaka tata gunwa bilongo ikele bilongo byeka nitu ibebele umuzi bebele mawonso mabebele kutukwenda kututinina vuka bamwego mpasi sikotele bana bankaka wafio tikashone kimbevu kimutu kakabelo lwekimu kakabelo kumutu munza uweni tata munza bonina tata ndipo nakuya mkampasi sampitilo munhawe na kimbevu muyela kutoka kuna yeye tunataka Ô Éternel notre Dieu, béni sois-tu dans les lieux très hauts et ici-bas sur la terre parmi tes bien-aimés. Par ta grâce, tu as veillé sur nous durant toute cette nuit. Tu nous as prêté ton souffle de vie. Celui-ci même qui nous a permis de vaquer à toutes nos occupations durant cette journée.
Il est vrai que beaucoup d'entre nous auraient bien voulu voir ce jour, mais telle n'a pas été ta volonté, car tu as permis à certains de revenir auprès de toi. Puis se joindre à nous en ce jour, à ceux qui sont alités dans les hôpitaux, à ceux qui sont dans les prisons et dans divers lieux où toi seul vois, car rien ne peut être caché devant ta face. Mais nous pensons surtout à cette date du 12 septembre. Papa, cette date aussi bien clé, aussi bien mystérieuse, car toi tu avais dit que, comme à l'époque de notre Seigneur Jésus-Christ, ce mystère qui est qu'encore un peu de temps, vous ne me verrez plus. Et dans peu de temps encore, je reviendrai vers vous. Oh papa, quel mystère! Nous voyons très bien ce qui s'est produit à cette date, la date du 12 septembre. Mais papa, ce privilège qui nous a été donné de comprendre ce mystère, de faire partie de tes serviteurs, est-ce que nous le maîtrisons, est-ce que nous le comprenons? Mais toi, tu révèles à celui qui cherche, à celui qui frappe, tu lui ouvres, à celui qui te demande, tu lui donnes. C'est pourquoi, papa, en cette date, il est vrai qu'à cette époque-là, les hommes, quand tu avais dit cela, et aujourd'hui nous voyons que la misère sévit à travers le monde. Toutes tes paroles que tu nous as données, nous les avons toutes négligées. Et aujourd'hui, nous subissons les conséquences de nos propres choix. C'est pourquoi, papa, toi, tu avais dit aussi que toute chose doit croître ensemble, afin que toi, au moment venu, tu viennes récolter et donner à chacun selon sa mesure. Papa, en ce moment précis, lorsque tu regardes notre vraie nature, il est vrai qu'il est très misérable, car notre vraie nature, c'est celle que nous affichons au jour et surtout en ce moment précis. Nous aime. Donne-nous la crainte de ton nom, afin que nous puissions observer tes commandements, et surtout que ton Esprit Saint nous guide dans tous nos lieux, dans toutes nos actions, car c'est cela que notre salut, c'est cela que nous te demandons au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.
semwani mwandavelela tatanzani Yesu Kristo tatasema kumbangu chamani kwa mwandavela inzami janti tata tuli matondo kadingi unzami neme kwa watu wanangia tukila programa letu neme kuzulu akisimita tata neme mwana ba mama siel wa mini tambula mpatu wako ba mama beninge malonga makelenge mapapala tata malonga mafutuki mbo tala bani bakubalambu dikoko iboka balambu dikotuba vema na moko mange uba salisa milumi kwiza babaka pasipwa bute usatila diaba tata tala imbo tata ngiyo kudianga soko kazi za usalama bisalbi tata mwanda vela teta koko nsambu tala mama siel ba vengi salu tata bavana ngolo pasu bilumbi kwiza balute usatila diaba ina folu vamuka tulombe mulungu mzamfu makandezi ngamzola kwa semwani mwanda vela amen tozongi na baprograme na biso na bandeko na biso bayaki retard totangaki na psaume 100 1 à 5 nsima toyaki kotanga na exode 20 1 à 17 sikoyo tokotanga na proverbe 10 1 à 4 soki tozwi tika totala batoli ya Salomon mawa ya mwana ya mayele asepelisaka tata na ye kasi mawa ya zoba ayokisaka mama na ye mawa tokozongela mawa ya mayele asepelisaka tata na ye kasi mwana ya zoba ayokisaka mama na ye mawa bomengo oyo bazwaka na nzela ya mabe esalisaka ata moke te kasi bizaleli ya bosembo ebikisaka moto na liwa yawe atikaka te bato ya bosembo bakufa nzala kasi apimelaka bato ya mabe biloko oyo balukaka kozwa moto oyo alingaka mosala te akelelaka na komba tata mwana petata mali moson papa tozonga se merci mingi ndingi obateli biso bandi banda programme biso konsesu ya tango papa ngai nde nayi bavolaki putangaka liboso nalisa papa te na papa nazali nani nazali mpe simple moto papa yango tobingi yo moko yaka na kati esika oyo tena makolo na ngai elobi na monoko na mapo ete memoso maloba payebi ntina bango te toyoka mpe tokoma mpe tosala ngo na komita makomoli mosantu amen. Lelo tozali kosala continuation ya fête na biso ya le 12 septembre mbotama ya papa Simoki Mbangu. Papa Simoki Mbangu Nzambe akotami kati na biso bato ndenge toyoki banzembo yembami awa mpe lokola biso totangaki na psaume na biso bikolo nyonso ezali ya Yawe nzembo ya kopesa merci oyo totangi mpo tokumisa ye toyembela ye nde tolandi lelo oyo awa totali bakora nyonso banzembo ayimbi ya esengo mpona kokumisa tata Nzambe boyembela Yawe bosalela Yawe na esengo boya epai na ye na banzembo bosepelisa Yawe totali bana Israel tamba bomeki na bombo na Egypte ya 430 ans banzembo yango nde bakoyemba mpona kokumisa mpe lokola biso lelo na ntango ya biso yango nde toye mpona kokumisa tata Nzambe tosepelisa ye Nzambe aliaka esengo tala lelo oyo ntango tokomi nango ya ntango toyeba nini osali na kati na lingomba batata bamama lelo eza mokolo monene oyo ya papa Simoki Mbangu mbotama na ye so otali lelo na nkamba ezali ya kotonda na bato yo mwana montre olobi nini na kati na mokolo lelo oyo etambola yo eza ndenge nini na mayemoso bazali kote ya biso eske papa Simoki Mbangu abotami na kati na motema na yo
likambo tokena kati na mandako na biso banda jeudi ezalaki le 12 septembre. Est-ce que papa sinongi mbongo abotami na kati na mitema na biso moto na moto asi contrôle comportement na kati na lingomba bezaleli nini nazokolakisa na kati na lingomba ya malamu te ya mabe ndenge tosikotanga na kati na pesomo tozokoyimba bondima ke yawe azali nzambe ye moto asala biso tozali bato na ye ye moto abongisi biso lelo tokomi awa grâce na tata Simon Mbangu tala pasi oyo amoni andimi konyokama mpona lelo biso tozala bato mais sotali biso kaka oyo basali sotali comportement na biso na makambo asengaka biso tozokotosa yango te babina biso mibeko tata Simon Mbangu 30 ans na prison ya kosouffrir mpona ndenge moto moyindo toza kosomi lelo oyo mbotama na ye ndenge toye lelo mbotama na mbeli toya mingi tomata mpo tokomisa ye me ndenge tozoyokela biso banzela ya mabe tozoyokela biso misala ya mabe lelo ezali mokolo monene tozosala continence ya fete na biso ya le 12 septembre mpo tokomisa ye papa Simon Mbangu. Toke na mibeko mpona tata Nzambe alobi na Abraham libota no ekokende bowumbu na mboka ya mosika ntango ekokaki po ete bakende na bowumbu bakendaki 70 tata Nzambe abi bakosala mpona 400 ans na mboka na bowumbu mpa bakokende ntango bakendaki bakende na Egypte bakendaki 70 ntango ekokaki mpo bato bawumelaki basalaki 430 ans mpona basalaki tata Nzambe ayebisi Moïse azwa bango mpo kumba bango na moni Sinai po ete bakende na mboka na elaka na Kana me tata Nzambe ntango atali bakokende ndenge wana te fu batamba na mibeko babengaki Moïse po ete bapesa bango mibeko po ete bakoma na mboka Kana tata Nzambe atindaki Moïse ayebisa bapona banongi 12 po ete bakende kotala mboka elaka aponaki banongi bakende kuna tokobenga lokola bazali badetecteur bakendaki kotala mboka na elaka bake kuna mpe kokenda bango bozongi na bango basalaki 40 jours bawumelaka basalaki 40 jours ntango baye bazongi bayebisi na Moïse epai tokendaki tomoni mboka ezali kitoko esengo mikasi kaka bato tokuti kuna tala bambinga minene bato kuti kuna minene biso kuma tokoka na bango te tata Nzambe ntango ayokaki maloba wana tata Nzambe asilikaki tala mosala monene tata Nzambe asalaki bango kokuta nango mpo batraverse mo de Sinai baleka mai tata Nzambe abongisi makambo nyonso asalisi bango bapasi oyo bazali nango me bango babosani kaka bato kaka bapamba monene kuna basala bambinga minene bakoki kuta kuna ali babosani manyoso tata Nzambe ayebisai bango tata Nzambe asili kaka wana bazalaki 600,000 personnes na 600,000 wana batangaki kaka bana mibali oyo basalaki 20 ans bango nde babongisaki po ete bakende kobundela itumba me nakozanga botosi oyo batosaki te tata Nzambe ayebisaki bango bokokota te mboka elaka bokokoma lisusu te kaka bato mibale pamba bakotaka Josué na Caleb bango nde bakotaka na mboka elaka mibale na mosu 600,000 personnes wana bakotaki su te basi batangaki bango mpenza te batangaki bamama te na bana batangaki bango te kaka 2 personnes oyo batata Nzambe abi bango kandi bakokota na mboka elaka ezalaki pasi ngai na yo tukitali tozali awa eske tokokoka kokota tala na comportement na biso ezosala kati na lelo na paroisse na biso kofinga biso matatu na lokuta biso tolobi tozali bana ya papa Simon Mbangu batata bango malamu tobongisa comportement na biso etamboli na biso po ete tata Nzambe abongisela biso tala bani Israel bazalaki 600,000
balaki 600 000 mais mibale pamba bakotaka bongo biso tobenga mibale ya papa simoki mbangu kengai tokota combien tala bacomportement oyo tozosala tozolakisa na kati na lingomba tolingi kotosa mibeko ya tata nzambe te biso nyonso tokokoma na kati ya paroisse oyo tokozala na 2021 toyebi te oyo ozoya liboso pete nzambe azosala tire sort azopona bana na ye ndenge nzembo tokoyembaka jetika koyembaka moto apona akende pa tata na ye ntango ezokoka tomona moko sakana te totambola na mibeko batata bamama tozala makasi na mabonde ndenge bazoteya biso tolingana kolinga ya biso kotya lokaya te kolingana ya lokuta te tolingana bolingo ya solo so tozomona moko kosakana mingi bamosusu tokoluka bisika awa mingi bamosusu alolwe na libanda winga mpe nazalaki na paroisse nakendaki nanga me okendaki mpona nini akokoloba verité te tozala bobangi tozala mawa te kiso tomoni moto akei esali mpasi te papa simoki mbangu kiangani nzambe moni mosantu ye moko alobaka ntango tozalaki na lumière esika na bato babebisi yango bato wana bake babebisi yango mais molongo mosu ezali tobanda komona bango na miso papa fumalongo alobaka na biso nyonso kivivavera bokomona maimosi na kati na lingomba bokomona mpe bamiyibi na kati na lingomba papa fumalongo alobaki na biso yango bongonga na ye te nzembo toyembaka na bozoba na ye moko kala te tozokoma na 2021 papa simoki mbangu kiangani alobaki papa fumalongo alobaki likambo ekosala na kati na mokili oyo nani esalama te ekozala le 23 décembre kala te ezokoma na décembre toyebi te soki na décembre oyo ya 2019 obe na décembre ya 2020 oyo ya 2021 etikali na biso elobeli na biso na bisika tokotambola na bisika tokovandaka kimbangisi ozolata vert blanc oui ezala mpena kimbangisi ya solo ntango moto azomona mosika bia akimbangisi makambo na biso ekomi partout donc yo kimbangisi bayebiki oza kimbangisi papa fumalongo ayoki bakobamba biso mabanga ntango aya bayebaki makambo nyonso kati na ntango na mokili oyo emoni mpona biso ekozala nde mpasi soirée toya na soirée tokima te toya na soirée po ete toyebi te likampani ekosala na mokolo nini ekosala na ngonga nini ekosalela wapi ndenge mabe na biso tutana te toyebi te soki likambo oyo ekosala mokolo yenga tika yo omoni finalata bilambonga na sana moposa vert blanc tozosala na moto tosa yango vert blanc oyo ekobikisa yo mpona nini ozanga ya botosi mpe lokola biso papa fumalongo alobaki na esika bani eza yango mpona kimbangisi na ntango soko na génération oyo ya biso tozotosa banzambe balobi papa simoki mbangu nani ye moto atikala biso alobi fito mikolo tolataka vert blanc biso nyonso mais mokolo ntango nango ekokoka tokandoluka tokoyela bauniforme yango ntango soko omekolo uniforme eza salite maolatanga eza sote alongongo regrete yango wana tozala kotosi batata bamama na kati biso toza na kati ya paroisse ya mondre ezala na mbona temi awa mebite na 2021 esi biso tokozala mpenza awa bato oyo baza sembo baza propre mpe baza bate biloba moko soki oza na matando ya lokuta akosala nyonso akobimisa yo okondima te okomona okosepara kote mosusu omotala ndenge okoyaka pena na ya solo olonge na ndako oye kosala nini oyeka po oyo olaki vert blanc oyoki bazoeoimaki awa tozala bana ya botosi tozala bana ya kolinga mpesi misala na mibeko balobi na biso soki olongoli moko nyonso ekoyika atenga libali na ngangu bango na lokomoki eza lisumu na ntango olongoli kaka moko mibeko nyonso ekoyika makaponi na bamisi santi ya bakimbangisi labido bamona nge angata vert blanc blanc donc akofutana nakomisa comportement na biso tobongisa etambo na biso nzambe akobongisela bana na ye oyo bakosaka ye tokosepela sabongo soli toyika mpiko mabonde toyoka miyoka yoka te moto akoso likambo yoka ekoyisika leonini olandi te
zala makasi loko ebele toyikampi ko batata bamona mpona mibeko toleki totamaki na masese babina biso mwana ya mayele ye wana kosepelisa batata na ye mwana ya zoba ye wana kolekisaka mama na ye mawa ngai na yo mwana papasi mingi totelemi wapi totelemi wapi lelo tozala misala afandi kokotala bana ya mayele papasi odumakamana asengi biso camion mwana ya mayele akosepesa tata na ye tata lokola lobi tosali likambo oyo mpona emeka esalama kopesa mayele mosu ya kozongi babata kopesa te azongi kambo wana bakoya yango me ye moko mwana atilaki mpongo na ye me azokosa yo ya mwana batuko ya mama lelo toza na mosala po ete tosepesa tata na biso amonaki wi bana nanga bana mayele tolamuka tokosama te babi na biso mbongo ya kisi esalaka eloko moko te bomengo ya kisi oyo ozwa kisi mpona sala boyina koma kutanene yango te totala banzela ya kotambola tolinga misala tozala makasi ya misala tozala makasi ya misala tata nzambe nde epandi ya kobongisela biso tata simoni mbangela na mini biso mingi tala bana mongre baparence eza ebele mais bosomba mosusu kame mosusu nzambe alingi biso mingi mpo nini asenga tala baparence mosusu te na bitanga mongre biso totelinga likambo wana totika yango te fo esalama ntango ekosalama tokoyoka bato wana ekomi retard biso tozali awa tolakisaki tozali bana ya mayele bana ya botosi toyoka nyumba ya tata mwana mayele ye na kosepesaka tata na ye biso lokola papasi ya lobi biso tokosala likambo wana ezala mpe esika na biso oyo babiso tokokisa mbongo wana bato bamama papa fumanama alobaki tokoteka bilamba na biso tokoteka bilamba na biso ya valer mpo ya nini tokokotonga nkambe museni tokomi na ntango oyo batata bamama tomona yango kosakana te esika na biso oyo ntango bamuta bakopesa programme te mpona kopesa mbongo mpona nini tokokisa makambo oyo toyokisa moboyi satana soni tokoyokisa soni bakoyoka likambo wana esalami pani bakoloba aya solo vraimen biso tola kobebisa yango wana toki kopara kote mosusu tomona yango kosakana te papa azali kotalela biso na ndenge nyonso papa azali kobongisana biso na ndenge nyonso makambo nyonso ezala ngo ya pasi na parole oyo papa abongisaka likambo ezala ndenge nini papa abongisaka kaka mponi epana na ngai siko biso tozali awa tolobi nini yango na bato ya mama nakoloba mingi te tozala makasi tolingana biso nyonso totika koyoka yo so moto azokosa likambo koyema te landa kaka ndenge bapaster bazoteya yo tolanda totala tokoma na 2021 kala te tokoma na 2021 toyebi te so tokotelela wapi toyebi te so tokende kozala wapi papa simi mbangi kana mikolo alobi kaka mwana papa simi mbangi yanga olobi nini yo tumbangiso olobi nini otelemili wapi tozala molimo mobengi mosala te ekozala pasi yango wana mpona ngai tosikona komotama kumoni mosana amen. Et tout ce qui est que nous soyons tués, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donc aujourd'hui, la bonté nécessaire, pardonne les mal nous avons commis pour pardonner ceux qui sont fait du mal. Et ne nous soumis pas dans la tentation, mais le livre du malin. Car c'est à toi qu'appartient la reine, la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Alibisola mokili oyo tosakola mpe tosala solo 1 2 awejali biso na mokili oyo tosakola mpe tosala solo ezali na mokolo moko masoma tombami na komolanga likolo nasema soma koleka kasenaka ya nzambe koleka te
Nous allons saluer notre papa pasteur responsable au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Merci papa pasteur pour les assurances. Amen.
voyage na Kinshasa via Nkamba. On a formé le 16 Nkamba. Il y a qui fête na biso ya Bantwiki. Le 17, le 18, tout ça dit tout pour tout na papa. Donc tu fukami to là maman fait ça na bande ko na mususu. Tant que comme tout na ngai na fukami pa ya papa, na si papa na toute France a tout nga na paroisse nini. Même si ah papa na uti la paroisse à montrer. Na monoko na zo montrer oye, abi oye. Abi na ngai boni mutuka na ngai. On a une information là bien liée. Là c'est des merdes kanga abi papa mutuka na yo. Vraiment tozokundana eya abi po oyo ya liboso bosombaki na lingi te na bebisa yango na lingi etikala kaka mpona kokebuzwa bakor oyo ya mibale nayoki ke balobi na ngai ke eza plus puissant ke oyo ezali awa. Vraiment yebisa bana na ngai batindelela nga motuka na plus vite que possible avant bamvula ebanda makasi po esala mosala kuna. Ngana yoki ngabi papa oui tolingi na biso mosala mais basongi matongi donc vraiment ya malamu te mpona biso. Ya lobi na ngai nayebisi yo maloba oyo nazotinda yo kende koyebisa yango na bana montre batalela kaka ngai. Papa totika biso mingi te abinanga botalela kaka ngai. Oyo nyonso bozoluka me papa misala pe abi oyo nyonso ezoluka na pesi bino yango bosala kaka tu botindela ngai mutuka na ngai wana mafeza like wana botindela ngai mutuka na ngai wana ava bamvula abi papa bongisi abi na bongisi kende koloba liloba ana na bana montre bandeko na ngai liloba nde yango wana vraiment ndenge na ye naye kokuta eta ya paroisse na ndenge na banaye koyokela namoni maki wi toza bana montre baoyo totikali tozala fiere baoyo mpe bakei bazalaka fiere place bakei toyoka liloba kaka ya ye. Soki olingi ozala bien yoka kaka liloba ya motu moko tobunda ndenge tomesala kobunda totindela pape eloko wana naza siri oyo azomona te kazozwa loseka akanisa tala motema na ye eloko ni ezangi. Mais quant à moi nayebi ke nazwi déjà na maloba kaka oyo alobaki par bref namoni yango déjà na retour na ngai. Vraiment bandeko na ngai tofongola mitema tofongola maboko tosilisa eloko papa sozela. Et ensuite oyo za nango pesa oyo za nango pete kopesa pete mais soki ozoya kopesa na koyimayima eloko te mais soki obongisi mwana ndako na yo yaki nango na motema moko même totikali 2 awa na paroisse succès toa nango na Nkamba ngala vande na SPC bapesi nga ndako baplace alaki te na kendolo partout nake na protocole te na pesi kimbangi nanga batali mwana montre bapesi ngai pai na vanda ya place ya papa kutu baplace alaki sote bino bana misala kende kovanda buna po musala na mine bozosali na telemi wana mutuka na biso ezolekana mutuka na bango donc mutuka ki ya lobaki mutuka na biso ngabite ya biso te eza ya lingomba donc esengo yango wana bandeko na nga tobunda oyo totikali tobunda tolongola biloko oyo nyonso etikali ya mikeke mpo papa na bino biso oyo ezakaka ebandi oyo ezoya na nsima toyebi nano te ngai message yango wana nakomisi nalobi na bato mwana motu na mateyi bateyaka ye na masisi oyo azolinga koyoka ayoka oyo mpe azolinga komona amona kaka oyo pali komona neti na koyoka te tozala kaka ana montre ya ata tokotikala misato tokokundana na nyongo oyo tokosilisa montre oye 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 Bana Nyababa Simon Kimbangu Kiana.
bana ya papa Simon Kimbangu Kiangani, bana ya James te, bana ya pasteur te. Donc tout la kaka yé avec les matogolonga te. Merci pour la bombe ça moi plus de ça. James de retour.